Yoka ministre Nabango, des terrains en mouvement à tout moment. Amis téléspectateurs, nous avons le réel plaisir. Yakozalana et les sous-sous. Franchement, le retour après Bruxelles, Paris, Allemagne, la carte d'investigation et les forums, Tonto Kabila, les communicateurs chef de l'État, et vous savez, ce plaisir. Namasola Congo et Lelo. Bon, quand même, parce que bon, qui n'a ma formation, moi, mingi, n'a mis qu'il à poto, toujours pour accompagner la communication de proximité. Il y a tata Mukonzi Ekolo, Félix Antoine, notre Tshisekedi, Chilobo. Dès que Tonto Kababa de Pession, Bote, Boyi, Madame Namasola Congo. Oui, Ndego Moïse, Nayambi Bote, na vraiment nesse, Makasi. Boni nzoto kitoko yanga vena retourna parce que zaki libanda ekolo Congo démocratique boni bande kona biso ya diaspora ba congolais vivant na Paris na Belgique na Bruxelles bisika nyoso uti kotambola te bande kona biso ya diaspora na pesi bango na nombote place bazali vraiment balatisi vraiment bazalika na sima vraiment ya FARDC vraiment au komona vraiment diaspora a telemi vraiment makasi très bien a telemi vraiment bazali na sima vraiment ba mapinga na biso ba ko soutenir bande kona biso bazali na beni bazali o bazali ko kufa très bien na pesi vraiment ba diaspora nyonso tout o bazali vraiment na mikili ya poto. Très bien, ma pessimbo mingi na ba diaspora nyonso bozaina mikili ya poto ezali tonton Kabamba. Mais rapidement tant to bande ko solo lunga kiete ya mboto kota na ba sujet ya masolo ya Congo ya lelo ko beta mbela muke na o yazali questeur ya assemblée provinciale à Kinshasa, honorable Socrate Mubenga Imolobeli ya bana monga fula. C'était quoi les Ah oui, na pesi honorable Mubenga Socrate Mubenga Imolobeli ya ba ye na benga vraiment notable. Il y a bana monga fula na pesi mbote place azali parce que bana na otaki mikili ya poto. Très bien. To mona ninte quand même tozaki na na Paris na pesi mbote vraiment na fondation na yemo vraiment na pesi bango mbote makasi. Très bien. Mbote na yepe mwana Congo Socrate Mubenga ya bito les spectateurs masolo ya Congo boyebi tezala rabongo télévision accompagner ba institution. Rentrée parlementaire na bango ezali mois de mars eza ko banda wana. J'espère na basuka nango to ko sala effort to tuna est-ce qu'azalaka toujours na peuple, est-ce qu'azalaka toujours na population surtout à monga fula mais à exhibition de Moïse Mouyebisa na population vous allez sima babayan FARDC et to sengi na jeunesse mobimba ba teleme bazala mobiliser sima ya tata mokonzi wekolo sima babayan FARDC pi ba adhérer massivement na kati armée na biso wale zali message ya meilleur relu ya commune ya Monga Fula tonto Kabamba bande ko belé baza ko leka ba plateau à télévision pour na ko tirer na directeur ya cabinet ya chef de l'état vous allez communicateur privé ya tata mokonzi wekolo est-ce que vous allez ko partager ba vie na ba révélation moi mingi batakomi ko loba na place publique à la personne ya Moussali na Nzambe otoyebi chef a pesi confiance à ça Moussala comme il se doit. Oui, nazali ko partager vraiment na ba collègue na ngai ba communicateur o bazali vraiment ko télémer la directeur de cabinet ya chef de l'état o babengi Anthony Kinzo. Très bien. Ngai pe nazali parmi bato bazali ko télémer Anthony Kinzo pour démissionner. Pourquoi vous avez ko télémer la eba tubayeba? Nazali ko télémer Anthony Kinzo parce que lelo vraiment parce que balobi ata soki obombi vérité ko yebanaka un jour. Lelo parce que toko linga muto azali ko bundisa biso. Très bien. O azali ko bomba bandeko na biso na ya bandeko na biso na est. Très bien. Lelo vérité ko yeba na lelo o azali directeur de cabinet chef de l'état Anthony Kinzo mwasi o azali na mwasi na ya ndako mama bana na ye azali lekia nanga. Oui. Non s'il vous plaît. Il y a information nous aussi en Goa. Nazali communicateur à sentimentaire. Zilanan, directeur de cabinet actuel du chef de l'État. Oui. Moi si naïe, sa femme légitime. Oui. Moi si naïe ndako vraiment azali ndeko vraiment ya nanga yango en tant que biso ba communicateur en tant que biso yo to la la raté pona ko lobela tata mokonzi yango to telemi yango moni vraiment to telemi to kosenga vraiment dans 48 heures. Nani ndeko Anthony Kinzo a démissionné parce que lelo ce qui moni la présidence lelo au moni nanga yemo ko lobaki très bien ba vidéo ezali nanga lobaki alobi lelo na ndako tata mokonzi ezala na cabinet na ye azali na bato yo bazali ko soutenir nanga très bien ezala vraiment na ba ministère ezala vraiment partout ezali bato bazali ko bimisa ba secret ba traite bazali lelo oyeba na lelo traite la liboso ezali directeur de cabinet chef de l'état oyo toko loba a démissionné parce que moi tinae azali lekiananga. Est-ce que ba service ebeleza kolanda biso habilité télévision masola Congo eza okoma partout ce qui bilo kozai kolobozai na ba preuve tangible te ezali otobenga ka bongo outrage te ezali otobenga bongo ba infraction imputation dommageable na la personne directeur cabinet chef de l'état.
faux bouillon, vous avez des informations, vous allez vrai. Est-ce que vous avez des preuves? Nalobi, makambo nazo loba on a simango. Nazo simango en tant que communicateur. Nakoya na yebi na yebi na TV. Nazo sala ba sentiment. Très bien. Le Moïse. Pouvoir oyo, batu ba mona honnête lipa na mwamba te. Très bien. Ya batu il faut ba vraiment pouvoir o makile tangi. Pouvoir o makile tangi. Ya komona mutu alalika lelo soki totali vraiment. Batu église. L'église à chef de l'État va profiter. Ce qui est vraiment dans le ministère, partout, dans l'administration, les alliés de l'église. Il y a un autre qui très bien. Dans 48 heures, Anthony Kinzo a démissionné. La démission n'a parce que vous constatez que oui, sa femme légitime a zali soki no zali ko loba oui, oui, oya zali ko bundisa biso oya ko senga vraiment pour ya boto la biso pouvoir. Yango biso to sengi vraiment na tata mokonzi soki directeur de cabinet na ya démissionné te biso to ko sale les marches biso nyonso to ko zala vraiment na parler de la nation lundi. Très bien. Merci au communicateur privé à Tata Mokonzi Ekolo, ami de le spectateur, Tonto Kabamba, Bolobi Alobi Azali, communicateur à Barabarati, Azali Moussa. Et puis, Nabosanaki. Allez-y. De là pour la commune à Lelo, un directeur de cabinet, Alingaka communicateur te. Le là, vous allez vraiment soutien pour soutenir les communicateurs. Anthony qui doit soutenir les communicateurs, Atikala ko yamara na ta communicateur o ba yebi vraiment ba lobi la Tata Mokonzi. Ayokata bango ayokata pour nani idée na bino ezali idée nini. Très bien. On peut ça bango ta orienter bango peut ça bango. En matière de communication, voilà très bien. Beaucoup qui vraiment par rapport à ligne de conduite bona boy. Bien sala ngonte. Atikala ko sala ngote. Est-ce que bino bo solliciter ya boya? Non, il y a le bagalobi ngana za makambo na bino politique wana te. Ngana za so to za ozana makambo politique te. Nani eloko azwa neze eloko munene makasi. Ce qui est le dos na makambo politique te. Démissionner parce que poste directeur de cabinet ça poste moko munene. Il faut mutu vraiment oya ozala wana za vraiment politicien. Très bien. Yango biso to ko telemela vraiment directeur de cabinet. Il y a chef de l'État, il faut démissionner Tony Kinzo. Ceux qui ont démissionné, lundi, tu as parlé de la nation. Bon, ça, la dénonciation, oui, il y a un départ. Très bien, merci à Tonton Kabamba, mes téléspectateurs, Ezali Poinabissou à Liboso. Même Sarabino Masola, Congo, Ezali des sons de cloche, directeur de cabinet à Tata Mokonzi Ekolo, Bato Banso, Rosalata, Mososo, lésé, na ba révélation de quoi lobby, Masola, Congo, Zara, des sons de cloche. Vous êtes libre, Yakoyako Longola, Topekoyako Baki. Oh, de quoi l'obia. Maïmatali, Moussala na bino ba communicateur. Vis-à-vis à ba mandateur, vis-à-vis à ba ministre, ba sousou, ba mandataire et belé automatique au salle d'investigation ba ministre, ba lobby pour comico déranger ba go moaming. Téléphone ba go européen maté. Je suis le communicateur privé, je suis le communicateur du chef. Chintu na chintu, bongo na bongo, moi ba go ba sale zate. Ba kangeli bino ba porte, bu comico la campagne de diabolisation contre bango. Qu'est-ce qui se passe exactement? Ndeko Moïse na kolobana na ba ministre. Na ba mandataire bazala na respect na biso. Très bien. Bazala na respect na biso na ba communicateur, ba parlementaire debout, ba combattant bazala na respect parce que le ministre DG pour ba nommer fallait qu'il n'aille ka bambana ki na bunda na sala ba marche. Très bien. Pour la fois na contribuer quand même quelque chose. Les noms de Moïse. Allez-y. Tozali na bitumba tata mokonzi alobi abelele alobi photo après biso charge. Biso batu tolekaka na bitando ike. Très bien. Ya kopesa sango ya bato bavandaka vraiment peut-être na mbudi. Peut-être mutu moko avandaka peut-être na lycée Kabamba avandaka peut-être mutu moko peut-être avandaka na chofa akoyeba ngo ndeni il faut kaika bamba na ya na leka na TV mpona ya na pesa message ya tata mokonzi. Très bien. Tata mokonzi alobi asengi to soutenir ba FRDC na biso. To mobiliser ba kota armée. Très bien. Ko mobiliser wana to mobiliser na mapapa te na maboko. Faut na ba moyen. Parce que tango ngana lekawa na leko felete. Très bien. Osengi na kanyaka na futi. Très bien. Na futi pona lekawa. Musala ba DG wana na ba ministre musala ba musala ne. Na pesu na exemple. Allez-y. Tango kozala soki ministre ba attaquer. Akozala poste na communicateur. Très bien. Parce qu'il n'a pas sa droit de réponse. Très bien. N'attends combien de temps tu comprendre, Bazali va c'est là. Nalingi ba toi comprendre bien.
bino bozo déployer bolobi ministre soki ba tirer moi si naie ba avantage naie ba benga ka bino mbango ba communicateur pour défendre un plateau spécial oui pour défendre na tango to komi poto batela pouvoir très bien to mobiliser pour na makoki oko benga soki obengi ministre obengi déjà ko yebisaka je fais réunion tozana tango il s'appelle le coup non les problèmes les problèmes ezali ni bato bakanisaki neti nanga tango atiaki date na ye ya koya Kinshasa nanga kokweyisa Kinshasa parce que lelo efoto no ba vérité tata mokonzi ye moko amoni tata mokonzi atikali ye moko na peuple eloko wana tokolobela yango fwachi ye moko amimone na tala alobi oyo azali traître oyo azali traître oyo azali boye lelo bato bakolinga kolakisa susu baposition na bango te ya kolinga kolakisa po bamonanga te nazalaki na Tshisekedi omoni